Alors peuple congolais na baka butu moi ke ba video na ba sala pona ko sa conscience ya ba noir et comme que tant ba africain to lamuka vraiment to lamuka ba congolais partout bolanda video na ngai bongi to lamuka to zala ba to sa ba nyama te parce que pour ani ba nyama congolais apesi kaka vie na ye mobimba kaka na masanga buzoba kaka biloko ezanga nango ntina omona mso jeune lokola ngai aza lokola ngai ba age lokola ngai mais alingi kaka ambiance masanga vie moko kaka ezanga nango ntina mais kongo siko tokotonga yango ndenge nini parce que mingi balo bakondane baprésident africain oyo baprésident africain baza mingi bayiba bambonga ya mboka toboyi te mais baprésident na mpe baosala mpe bachaine moko mpe ya bien mpo batravaille na bango ensemble mais ntango ke biso bacongolais bachaine congolais bapropesi kaka ntango na biloko na masanga bozoba mais siko botonga siko mboka yango ka ozomona ekomi vraiment ntango ke africain congolais asala nini alamuka conscience ya bomoto ezonga kati na ye congolais lamuka zonga vraiment moto tika bozoba tikaka biloko ezanga nango ntina parce que mona congolais un d'abord na mboka tovandi na Europe mona bacongolais mille bacongolais mona bango na bango bayokanaka te kofingana kosikana kocholola siko bokotonga siko mboka yango ndenge nini kofingana surtout eloko babengi tribalisme eza eloko moko mabe na kati ya Congo parce que yango moto so bokebi te kokabola mboka yango moni bamindele balingi toujours ke baafricain bayokana te Congo bayokana te parce que ntango bozokana te moluba mokongo moswahili bokokabola mboka congolais faut tozala bato tozala banyama te mboka wana eza ya biso bakoko na biso batikela biso mboka na parce que biso toyebi te pasi oyo bakoko na biso bamona boyebi pasi oyo te Fumuki Mbangu amona soki kombe bandi na prison boyebi pasi wana te boyebi pasi Lumumba amona te Kasavu bato yango so babunda mpona Congo batangisa makili na bato oyo batangisa makili mpona Congo bamona vraiment pasi ya mingi ebongi ke jeunesse oyo ke toya tobongisa mboka ebongi ke mutu na biso esala totika bozoba totika babiloko ezanga ntina peuple congolais lamuka zala mutu parce que na bavideo na yango sasala na babutu moi ke Congo Afrique ezozela yango mais bota ba jeune yango tozali topesi kaka ntango na bozoba omona eloko mosusu bandeko na naloba eloko mosusu eni na bango butu moi peuple congolais tolobaka oyo baprésident africain baosala nyonso après même Félix Tshisekedi akosi na pouvoir akosala nyonso te akosala oyo ekoki mais ebongi mpe peuple congolais asala mpe part na ye na sens nini tomoni na bamboka mingi bandeko na nga bamboka mingi edéveloppe lelo bachine bamboka ebele ezodéveloppe parce que diaspora na bango mpo nabetaka se te na diaspora parce que diaspora na biso aza na rôle moko ya makasi il faut ajouer na bamboka na Congo na Afrique mpo na nini parce que tomona yango meme na bamboka oyo navandi meme na bande nango butu mosi bolandi bavideo na yango sano bango na batrepise mingi ya mboka ya Europe na mboka navandi ezaka te batrepise ya l'état non eza mpe na batrepise mosusu par exemple batrepise babengi batrepise privé omona jeune lokola ngai na yo atangi ayokoli métier na ye asilisi asala nini lobilobi asa na idée ke asala mpe société na ye asali mpe société na ye moko mpe ya monene asi mpe bato mpe engagé na kati ya société na ye omona pourquoi te na Congo omona pourquoi te mona diaspora na biso mpe mona peke oye awa tomona yango mingi awa meme na bachinois par exemple mona bachinois baye na bamboka tovandi atangi akokoli formation moko bububu lobilobi azoki na bamboka na ye akesani aketonga na mboka na ye kote awuti mais mpa na biso bacongolais esalamaka rare omona esalaka mingi na bapays mingi mona bagana bapays mingi basénégal naomona esalamaka mpa na biso bacongolais tosala mentalité wana te yango moni Félix Tshisekedi alobaka congolais il faut achanger mentalité ozomona mais mpa na ngai alobaka congolais africain il faut achanger bomoto fasonga bayele bomoto na sens omona chinois moko aya atangi ayokoli métier moko par exemple mso ya boulangerie lobilobi asangisi mbongo asongi na mboka na bango akiti atongi mwa entreprise moko na mboka na bango engagé par exemple MC 3, 4, 5 personnes asali nini alongoli chômage na mboka na bango mais pas na biso na Congo tomona yango rare congolais soki ka mbongo ayebi kaka masanga mingi balobaka mwana oyo solo babobo mwana impoli non nazoteya bino bacongolais ebongi ke biso jeunesse congolais oyo toye tokopie babiloko oyo bapapa na biso basalaka na ntango ya kala te oyo bavie na biso basalaka oyo bavie bokulu basalaka oyo babebisi jeunesse na biso tokopie yango te parce que yango kobebisa biso ekobebisa Afrique mobimba
ozomona parce que toningi ke Afrique ebonga toningi ke Afrique ezala malamu ebongi mpe bajeune oyo bakoya na nsima basala bajeune oyo mitu na bango ezosala toboyi bajeune oyo baningi kaka azwi kaka mbongo mwana jeune garçon azwi mbongo eloko ya liboso kaka kotala kaka basi naboyi te kozwa mwasi eza mabe te so okomi na ntango ke ozwa même so mwasi osala foyer eza mabe te mais mwasi moko eya te ke nde bato mona mpa bacongolais aussi basi olandi ambiance boye toboyi eloko wana na Afrique na Congo nayebi moto bamisi balobaki moto aza na vie na ye profe mais eza conseil na opesa na peuple ya Congo so tongi ke Afrique avancé tongi ke Congo ekende liboso ebongi ke totala mpe exemple ya malamu ndenge bapays mosusu bazosala parce que biso na Congo toza na problème oyo ya makasi tokopiaka oyo ya mabe surtout noir akopiaka kaka ya mabe nde noir akopiaka ya malamu noir asala nini atikaka ozomona nde tomona bapays mosusu mona ye atangi aza docteur aloki mwa métier moko asali lobi azoki na mboka na bango atongi mosusu esoti na mboka na bango mpa na biso ezalaka vraiment te mingi balobaki mosusu mpa na biso mona oke eloko na oboye mona corrompre oboye moki moyibi eza na mboka biso eza makambo ebele na boyi te mais bamboka nyonso mpe na Afrique ezaka makambo ebele mais tozomona ngo na banigeria bagana bapays ezodéveloppe parce que diaspora na bango bazotika bamboka bazoya awa na bamboka tovandi bazotanga bazozonga na bamboka na bango bazoinverse mais biso diaspora congolais tozomona te lelo namonaka na bafacebook bandeko na namonaka na bacongolais kaka bozoba nalati malamu koleka o nasombi elamba moko ya cher ya 1000 euros 2000 euros kaka eloko congolais ayebi yango wana ozomona lelo tozomona ngo ke na bamboka oyo touti na Afrique na Congo tozomona ngo ke baloposo mosusu bayindo te banoir te mais baloposo mosusu bazokende bazosomba baterrain bilanga baterrain biloko bakoki kosala nango bafaire mais biso mo bana mboka bacongolais tovandi tozosala eloko tozoinvesti totikili kaka place epai ya bato misusu mais lelo soki par exemple soki Afrique yango ebongi Congo yango ebongi omona ozongi na mboka na yo moko otokuta mais ozali mopaya na mboka na mpona nini opesa faute epai ya président Félix Tshisekedi epai ya ex-président Kabila non eza faute epai na yo moko diaspora parce que mpona nini oinvesti na mboka na yo te ozaki mbongo na yo opesi kaka na masanga bozoba biloko ezangi ntina mais comme ke ntango congolais il faut motu esala bacongolais bapapa na bamama il faut tozala tozonga na mayele ya bomoto parce que omona yango ntina génération sikoyo okomona ke bacongolais baza kaka na masanga bafeti congolais meme anani eloko te mais ozwa mbongo azwi crédit akoti mbongo crédit moko ya makasi na banke mpo asasa kaka feti moko ya monene abekisa bato bamona ke asasaki feti moko ya monene ye mpe asasaki feti non congolais mingi balobaki mwana oyo azokota na bavie privé ya bato amonanaki azali ndenge nini nango impoli bobo non azoteya conscience na bino bayindo baafricain il faut tolamuka soki toningi afrique ekende liboso toningi ke congo ekende liboso parce que moto akobongisa congo afrique eza ngai na yo peuple congolais eza ngai na yo congolais africain parce que moto mosusu te akoninga afrique ndenge biso toningaka afrique parce que mondele oyo tobosana te bachinois oyo baka na congo baka mpona baintérêt na bango bayebi ke congo bayebi ke afrique eza bapays moko bamboka moko bacontinent moko ke eza béni nzambe apambolango mona bakoyaka kaka ke mpo te bakoma bariche bazonga bamboka na bango esili mais congolais oleka kaka pasi congolais kaka na église bilo mosusu tozokondane kaka nzambe bato oyo nzambe tosambela butu kozomona eloko changement te mpe mais congolais apesi kaka na losambo mais kota na mosala parce que mosala yango nde ekobongisa congo bilanga nde yango moto ekodéveloppe mboka mais bacongolais baningi yango te baningi kaka masanga bozoba bacongolais eloko toningi kaka yango wana non peuple congolais ekomi na ntango ke bacongolais tolamuka conscience ya bomoto ezonga epai na biso totika kaka komela masanga bozoba bafilme moko ezanga ntina congolais aza premier champion soki osali video moko ezanga yango ntina oza par exemple oza ni otiango na Facebook omona bacongolais nga mpe mpasi namona yango lisi par exemple video moko esekisenga mpasi bacongolais mpo mona congolais vraiment keti ntina génération sikoyo tosala vraiment bazoba banyama motu ezosala kaka te video ya héritier nakoti na Facebook natala boye
Congolais batindi balimero na basinga video ya reti bamona video wana batala ndenge nini bamona ke buzoba le Congolais aningi yango tina génération siko kaka atala kaka buzoba. Non, Congolais, quel peuple. Et bien papa bokeche le bac, quel peuple. Hein? Dès qu'on a mandombe la zote ya bino butu moi. Papa kunsu azote ya bino butu moi ba yindo bo lamuka bo zonga bato parce que tanga lo bake moyindo azali mutu tsa nyama bande ko langa na zo parce que mutu mwindo azali nyama depuis abungisa bonzambe na ye mutu mwindo azali loko tuna kati ya mokili azali nyama bolimisa na zo yebisa azali clair makambo na zo yebisa na zo sabino bongo na fingite obena na mutu mwindo azali na bonyama na kati na ye. Parce que Boutoumou dans bango Boutoumou monte ko bon Afrique à cause ça Congo est développé et que les bossos ça va président au boité mais génération na biso peuple congolais parce na part na épée na rôle là ebongi a jouer na kati bamboka autouti tout tika président africain parce que président Félix ça la nyonso non congolais koto zali bongisa koto zali sala musala sala osengeli congolais ke tonga mboka na congolais lona sala élevage sala nyonso ngo kotombola kongo kotombola Afrique mais ba congolais to piska na losambo nzambe mo ayebi ba congolais c'est le mot c'est sanga butombo ba congolais o calamité nzamba azo ya makolo zo ya na nzela fait du monde mokilo comme on a suka ba congolais comment niveau mondial comme si congolais comme si africain zoba na ndeke moko biloko le ba maka papa africain papa noir o mokilo comme on a suka fin du monde mokilo qui na suka en 2019 ba to bebele fin du monde mokilo comme on a suka donc si 2020 c'est bandi peka so bon habité africain azali zoba bo jusqu'à quand. Jusqu'à quand africain la mukate bon maïle bon moteur conscience jusqu'à quand africain a évité ça la capacité ça la africain koza zoba bo ndenge nini jusqu'à quand mondela ya kosi ya que fin du monde au mokili comme na suka boy mais yemoko les premiers abattoirs en Afrique azo yiba bomengo na bino azo yiba pétrole na bino azo yiba ba richesse na bino azo tonga mboka na mais bino bozo kima misère na mboka na bino boya ko immigrer na mboka na bango mais bo mona ngote Congolais, c'est vraiment zoba africain en général, race noire. Mokilo, Kenasuka, Mokilo, Mokilo, article les bangs na Mokilo, article la seko na Mokilo, mais na Mokilo, bande qu'on a toujours vivre. Au vivre na Mokilo, ozo lia, ozo lata, ozo na Mokili. Ozo na posa bilo qu'on a non c'est parce que Nzambe a tsa bilo qu'on a kasa Mokili ma belle, c'est pour te biso to bénéfice parce que Nzamba sa zobate. Nzamba kala kizengi te nzamba asa bomengo wana achango na kati ya mabele Afrique po biso ba africain to vanda kato c'est la kabo bomengo buta ya likolo na lola non c'est faux ça ba biloko mindela yaka na pona ko kolose ba africain pona ko kosa ba africain non il faut continuer biloko wana parce que ce qui pauvreté et c'est le kamalamu pourquoi ba mindele bango ba ozo pauvreté parce que biso ba richesse wana o bango ba ko yiba ko financer ba guerre ko piller en Afrique pona ninte ozomona nyonso wana évangile oyo bango bayaka nango na kati ya Afrique mpona koteya baafricain kokosa baafricain kokosa l'homme noir koyambisa bonzambe na bango mpo tesalaki baafricain bazala bazoba nde toza botinti lelo non africain il faut que ba richesse batie na mboka wana na Afrique na Congo eza mpona biso bana Afrique il faut to bénéficier nango ete mpona mondela ya apompe ba pétrole wana apompe ba minéraux wana na Kivu po te yaki ça asala ba technologie ça na posa bino ba africain bofani kaka bona kati ya ba église ba sema kaka nzambe makolo eza na nzela kala mita zoya non ba africain tout ça la ba tout ça vraiment trop bête biso ba africain trop naïf non. Banka ba président ya français même so France Afrique pona ko coloniser ba africain ko yiba ba africain ba fani na ndako ba za ka nzamba sala non race noire la muka komi tanke o la muka OK la muka oza zoba bo jusqu'à quand non la muka race noire oh non tala ba peuple nyonso o ba kolonisa ki bango lokola biso ba Chine ba chinois tel côté bazali mais c'est les races c'est quoi sur la muka ka des noirs non la muka
Lamuka vraiment. Na pongi. Non, noir. Ah. Bye bye. Au revoir, noir.